Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Merci, la communauté 3XA Production TV Mobimba. Merci, la bande de connions, on a nos abonnés. Kasi, bazota la bavio, na biso. Bokota, kakanen to lobaka, TV za radio te, pesa sa na moninga, na moni balabala na bino, na moni quartier na bino, na 3XA Production TV. Vidéo ya lelo ememi biso na commune ya Gombe, tozongi lisusu na commune ya Gombe. Bana Gombe, boza wapi? Bana Kalina, lelo tozongi lisusu Gombe, toya kolakisa bino lisusu bisika mosusu. Oyo bomona kala, osala libanda mboka 10 ans, 20 ans, 30 ans, 50 ans, oyebi lisusu ndenge Kalina ekomate. Pesa sango na moninga. Les artères de Kinshasa eye na commune ya Gombe. Commune ya Gombe eza na district ya Lukunga. Commune ya Gombe eza subdivisé na 10 quartiers. Ba quartier ya commune ya Gombe yangoyo, to na quartier Batete la, quartier clinique, quartier commerce, quartier Croix-Rouge. Quartier Gare, quartier Golf, quartier Haut Commandement, quartier Lemera, quartier Révolution, na quartier Fleuve. Bokota. Les artères de Kinshasa et Alelo et Mimibiso na Gombe, plus précisément na quartier Clinique. Quartier clinique est délimité par le boulevard du 30 juin, avenue Kisangani, boulevard Tchatchi, avenue des Nations Unies, fleuve Congo, na avenue Batete la Bokota. To tombe libino, botali malamu vidéo na biso ya mukolo alelo. Pesa sango na moninga, keveza radio te. Tobandi les artères de Kinshasa mukolo lelo awa na rond-point Mandela kaka ndenge tolobaka TV za radio te rond-point Mandela ezalaka lisusu te basala saut de mouton awa toza na avenue de la libération ex 24 novembre na croisement na yango na boulevard du 30 juin ndenge boko komona saut de mouton yango wana. Ceux qui aux yeux boulevard na droite, aux Zongiville, ceux qui au quai gauche, au quai ti, magasin ya Kintambo, ceux qui au quai tout droit au quai banque centrale. Bokota, beau s'abonner, beau partager. Awa toza na rond-point Mandela. Awa toza na avenue Kisangani, toza na croisement ya boulevard du 30 juin, na avenue Kisangani. Kaka poto lakisabino, quartier, clinique nabino botika kala. Ngambo tozali eza quartier clinique, ngambo mususu ya avenue Kisangani eza quartier Croix-Rouge. Bokota. Bokota.
kabilo kwa konya e ala mwe masanga koleka molimo santu ola pesa bango nzambo ya bongo ye ala piso bato koliko tusanzambe ala piso bato. Awa tokomi na croisement ya avenue Kisangani na avenue de la Justice. À droite na biso eza collège Boboto. Bota la bisika baya ko déposer monument oyo ezalaki na rond-point Mandela yango wana. Bokota bo s'abonner, bo partager, bo liker. Awa tokoti avenue de la Justice. Toza tout juste liboso ya collège Boboto. Collège Boboto yango wana, entrée principale yango wana. Otanga na collège Boboto. Collège Boboto yango wana. Mituka nyonso yo ezozela bana classe. Toza avancer sur avenue de la Justice. Avenue de la Justice na quartier clinique. Bokota. Bo s'abonner, bo partager, bo liker. Wana eza hôpital ya SNEL. Hôpital ya SNEL yango wana. Hôpital ya Société Nationale d'Électricité. Hôpital ya SNEL yango wana. Toujours avancer sur l'avenue de la Justice. Kabali Solo. Pesa Sanguna Moninga. 3 Exa Production TV. Aye na Gombe. Na quartier clinique. Wana Eza. Entrée à Stade Albert. Bana oyo batanga na collège Boboto bayebi Stade Albert. Yana Katiwana. A concession ya ba père jésuite. Yesu ya kanayo Bato bakoma sikolo
Les retours à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retourne à la parole. Talabiso bato to boiko to santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe tika hypocrisie. Tika hypocrisie. Talabiso. Tozo avancé sur l'avenir de la justice. L'avenir de la justice na bino botika kale yango yo. Tozo avancé. Tozo na commune ya Gombe. District ya Lukunga. Bokota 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 kabali solo pesa sango na moninga les artistes de Kinshasa eye lisusu na Gombe. Awa tokomi na croisement ya avenue de la justice na avenue Père Boka. Immeuble en face na biso eza immeuble à gouvernement na immeuble royal. Na nenge ya avenue de la justice. Tozui avenue Père Boka. Poto kende kolakisa bino paroisse Sacré Cœur botika kalaboye bisusu nenge komate. Tokende kolakisa bino lycée Bosangani. Okenda libanda ya mboka boye bisusu nenge komate. Clôture na gauche na biso eza Romeo Golf. Romeo Golf eza na croisement ya avenue Père Boka na avenue de la justice. Banditisme, pe ba via kuta direi.
Oyo eza croisement ya Pierre Boka na Avenue Pumbu. Et biso to continue sur Pierre Boka na gauche na biso ministère à justice. Des immeubles en face na biso eza centre financier. Centre financier yango wana. Centre financier eza na croisement ya Avenue Virunga, Avenue des Ambassadeurs, Avenue Pierre Boka, na place de l'Indépendance. Tozo avancé sur l'avenue Pierre Boka, ndenge boko komo nango. Wana entrée ya CEPAS. C'est pas Yangwana, centre d'études pour l'action sociale. Centre d'études pour l'action sociale, c'est pas. Bokota, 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 TVZA Radio T, Kabali Solo, Pesa Sang na Moninga, na Moni Balabala na Bino, na Moni Quartier na Bino, na 3 Exa Production TV. Permission. Hotel Melaki Tribal.
mokimba na yo mokongo moluba mosaile Situ jeunesse en lelo Balingi kaka ki banditisme Pe ba vie akouta tire Bokota, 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 bokota. Kisebo sangani yangwana. Bokota, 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 otanga awa. Lelo toye kopesa yo opportunite omona. Obima libanda ya mboka, oyebilisusu ndenge. Aveni Pierre Boka ekomate. Oyo nyoso mituka. Ya ba parent oyo baye. Koze laba nana bango Babi ma klas Loko mako trahi Sankuta la sima Yeso yo Yesu zomba na yo Koto la koma Seko luka Babo ye Yesu ya kaya ya Ya yesu ya kala yo Koto la koma Seko luka Lipango ye À la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retourne-moi à la parole. Dans la bise au bateau, ton bouillico, ton sangambe. Dans la bise au bateau, ma soumoueki. Toujours avancé sur l'avenir Père Boka. Awa tokomi n'entrée principale ya paroisse Sacré-Cœur. Paroisse Sacré-Cœur yango na entrée principale yango yo. Awa pe entrée ya ISP Gombe ndenge boko komona ngo ISP Gombe yango yo bana ISP boza wapi TVZA Radio T, entrée principale, il y a ISP Gombe Yangwana, Kabali Solo, les artères de Kinshasa, Lelo, na quartier clinique, na commune, il y a Gombe. Dans la raison.
Avenue Père Boka Yangoyo. Toujours avancé. Na droite na biso centre culturel Boboto. Awa tokomi na croisement ya avenue Kisangani na avenue Père Boka. Entrée ya centre culturel Boboto yangwana. Awa toza na croisement à Kisangani na Père Boka. En face na biso place des évolués. Si tu jeunes en l'élo, balingue kaka ki banditisme, pe ba vie a kouta tire. Toujours avancé na avenue Kisangani nembo koko monango, TVZA Radio T, place des évolués, yangwana na droite na biso. Toujours avancé. Sobato, masomo eleki.
Awa tokomi na croisement ya Kisangani na Colonel Tchatchi, boulevard Colonel Tchatchi yango na face na biso, na gauche na biso tozokota avenue Goma. En face na biso eza concession ya Banque Centrale. Banque Centrale yango na eza sur l'avenue Goma. Nous avons avancé toujours dans le quartier clinique. Ah, nous avons avenue Goma. Bokota, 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker. Toza toujours na avenue Goma, na droite na biso eza concession à Banque Centrale. À gauche, na biso, ambassade à Saint-Siège, annonciature Ezawana. Entrée principale, yangoyo, Saint-Siège. Ambassade à Saint-Siège, yangoana, annonciature. Oyo nyonso avenue Goma, Banque Centrale yango wana okenda libanda ya mboka kala oyebi susu ndenge Banque Centrale ekomate. Banque Centrale yango wana tozo avancé. Thank you.
sagesse avec un ennemi. Donc on m'a contrahi sans goût à la cima. Yesoyo, Yesus en banayo. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Talabiso bato to boiko to sangambe. Talabiso bato masumu eleki. Na gauche na biso centre interdiocésain. Centre interdiocésain yangwana na senko eza na kati. Bokota, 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker. Senko eza na kati wana. Conférence épiscopale nationale du Congo, centre interdiocésain yango wana. Otikango kala boye lususu ndenge ekomate. Tozo avancer na veni Goma. Avenir Goma yangwana tozo avancé. Bokota bokota bokota. En face na biso eza ministère ya fonction publique. Ministère ya fonction publique eza na avenue Virunga. Ministère ya fonction publique yango wana. Bokota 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker. Yana toza toujours na veni Virunga. Tozo avancé. Bandeko balandia 3 Exa Production TV. Soki botali na ba video na biso akala tosito salele bino. Colonel Chachi na mozole ya Feu Mzee Laurent Désiré Kabila. Yango
toye kulakisabino bisika mususu oyo na ntokoma kite. Kaka ndenge tolobaka TVA Radio T to continue ki lisusu na aveni Goma oyo eza continuité ya aveni Goma bokota bokota oyo nyonso quartier clinique na komini ya Gombe, na distrikt ya Funa, Gombe na bino botika kala ya ngoyo, okenda libanda ya mboka, oyebi lisusu ndenge, aveni, Goma ekomate, aveni zongontolo yango oyo na croisement oyo nde Goma etikali bisika touti tobandi sikoyo aveni uvira bokota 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 bo s'abonner bo partager bo liker. Tozo avanse siko yo na veni uvira. Aveni uvira ezo memabiso vers Grand Hotel Kinshasa. Atmosphère Pullman. Wana na croisement ya uvira na aveni batetela. Na yo fema toba kuma siko
Mosali nanzambe tango zwa kimbila Osala kiko sala Na bazele nyo soye Kasi tango kake elevasyon ye ye Oko niko egoje Nanya besi permission Otele mela ki tribalisme lobby Lelo tye nasima na yombo Kongo moluba moswa ilie Jeunesse en élo Balingue kaka ki banditisme Pe ba vie a kouta tire Tozo avancé sur Uvira. Oyo nyonso eza venu Uvira ndembo ko komona ngo. Okenda libanda ya mboka kala oyebili susu ndenge Uvira ikomate Uvira yango yo. Awa toza na Gombe na quartier clinique bokota bokota kabali solo. Pesa sango na moninga 3 exa production TV lelo yi na quartier clinique na commune ya Gombe tozo avancer sur l'avenue Uvira.
biso ko banko ye Tozongela nza komba ye Retourno tous à la parole Retourno Retourno tous à la parole En face na biso Grand Hotel Yangwana na katikati ya Grand Hotel na Pullman immeuble eza na katikati nde atmosphère Grand Hotel na gauche atmosphère na katikati na suka kuna nde Pullman awa toza na croisement ya Uvira na Batetela. Tozo avancé sur Batetela. L'histoire comme un angle perfectionné. Ma gambo, to boya qui l'audit. Et comme autorisé. Wana eza casino ya Grand Hotel Toleki. Là sur Batete là, avenue Batete là yango yo. Bokota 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 panza sango kabali solo pesa sango na moninga. Na droite na biso Galerie La Fontaine, Galerie La Fontaine yango wana. Soki botali na ba video na biso akala, tosi tosalele bino pe Galerie La Fontaine. Galerie La Fontaine eza na croisement ya Avenue Clinique, Avenue Batetela na Avenue des Ambassadeurs. S'il te plaît, retourne à la parole.
Bokota, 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker. Tozo avancer na batete là. Awa tokomi na croisement yango. Soki okeyi na droite na biso, okeyi vers clinique Ngaliema, clinique Kinoise. Soki okeyi tout droit au continuer na batete là. Ceux qui ont été à gauche, na bisonde avenue des ambassadeurs. Avenue des ambassadeurs, nde ezo même biso vers la place de l'indépendance, liboso ya ministère de la justice. Pembeni ya Athénée de la Gombe. Oyo bobanda kobenga Athénée royale de Kalina. Bana ya Kalina boza wapi? Osala libanda mboka 50 ans, 20 ans, 10 ans. Oyebili susu ndenge Kalina ekomate. Awa toza na avenue des ambassadeurs. Tozo zonga nango vers la place de l'indépendance. Bokota, bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Pesa sango na moninga. Kabali solo. Namoni balabala na bino, namoni lupango na bino, namoni quartier na bino na 3 Exa Production TV. Bango, zombie.
Awa toza na avenue des ambassadeurs ndenge boko komona ngo tozo avancé. À droite Nabiso, ministère à justice, en face Nabiso, centre financier Yangwana. Na gauche Nabiso, Athénée Royal de Kalina. Bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. 3 Exa Production TV, Lelo, Nambo Kanabino. Entrée ya Athénée Yangwana. Entrée principale ya Athénée de la Gombe Yangwana. Kabali solo. Pesa sangona moninga ne boko komona. Bana Athénée bauti kobi ma classe. Awa toza na place de l'indépendance na Gombe. Dans le but place de l'indépendance et dans le croisement il y a avenue Père Boka, avenue Virunga, na avenue des ambassadeurs. Palais de la justice, Yangwana, na droite, na biso. Bokota, Kabali solo, Pesa sanguna moninga. TVZA Radio T. Tolobi, commune ya Gombe, ezana 10 quartiers. 10 quartiers ya commune ya Gombe yangoyo, tozana quartier Révolution, quartier Gare, quartier du Fleuve, quartier Golfe, quartier Croix-Rouge, quartier Lemera, quartier des anciens combattants, quartier Batetela. Na quartier clinique Bokota. Tolobi ka commune ya Gombe ezana 10 quartier Batete la quartier clinique quartier commerce quartier Croix-Rouge quartier gare quartier golf quartier au commandement quartier Lemera quartier révolution na quartier fleuve. Bozalaki ebele ya kolanda les artères de Kinshasa ya mokolo lelo.
Lelo toyaki na commune ya Gombe, commune ya Gombe eza na district ya Lukunga, commune ya Gombe eza subdivisé na 10 quartiers. Touti kotangela bino yango vidéo ya lelo tosukiseli yango awa liboso ya centre financier. Tolebi centre financier eza na croisement ya avenue Virunga na avenue des ambassadeurs na avenue Père Boka, tout juste na place de l'Indépendance en face ya palais de justice. Oyo toza na avenue Virunga na gauche na biso concession ya centre financier. Wana toza liboso ya ministère affaires étrangères. Ministère affaires étrangères eza entre avenue Virunga na avenue Père Boka. Merci na intérêt particulier oyo bwakordaki na les artères de Kinshasa mokolo lelo. Soki yeso azongite tokutani mbala sima. Bon début de week-end chez vous.